Salam la famille, c'est toujours Gilmas dans une bonne analyse. Chronique d'une TV, je n'ai pas été avec vous pendant longtemps puisque nazana vacances nangai nazana tournée européenne ndenge lokola ndeko na biso inos bi azana tournée américaine. Donc il faut que tosa la biso ba griffe pe tosa la rapé makambu lokola tigre na biso. Alors nini eza koleka na réseaux sociaux lelo naza kolobela yango polele polele. Pourquoi batu ya fali? Ba communicateur ya fali bazako s'acharner contre Nicki Minaj. Et puis si déjà presque un an et plus depuis que batu oyo babandaki ko finga finga Nicki Minaj, situation wana esilaki déjà. Pourquoi lelo bazako lamusa yango? Yaye ko sika ko sala ba mwa analyse na ngai. Je sais que eko choqué batu misusu, mais il faut vérité et l'Obama toye baka nani nde nani na kacha masolo oyo. So ki fali vraiment aza king, ou boza koloba king, elini koloba roi. Eme se ki n'a pas de personnalité. Roi aza moutou oyo aza ressembler, aza moutou ya vision, aza moutou oyo aza ko édike mas. Mais so ki yende aza roi, balobaka derrière un homme, il y a une grande dame. Bota la moi si ou boza boko ya ko présente batou na public yaza, aza nani, aza une femme forte, aza reine na bino, mutu oyo aza ko exhibe nzoto na ye na public, tala ba mabela aza ko ningisa ngo na public, on dirait mwasi moko boya bala te. Nde mutu oyo boza ko ya ko fingisa penda, po na ende boza ko ya ko fingisa penda personnalité ya Nicki Minaj. Soto bandi ko chesika ba nzoto, nde boza ko finga Nicki Minaj bo fingi ye nzoto, mutu ata moko te aye ko loba ke no bozo ke ne musika. Bino ba waro boza ko beta maboko. Me boza ko bosa na ke Nicki Minaj na batu oyo pe balobela kaye. Soto bandi ko chesika nzoto na nzoto. Puisque bino bo bandi ko finga Nicki azabo ya komi munene na komi boyi. Mwasi lokola nana ketchup. Est-ce que bokoki ko compare ye penza na Nicki Minaj? Na ndenge ya logique. Vous pouvez vraiment comparer mutu lokola nana ketchup na Nicki Minaj? Nana ke chapta la mabeli, bota la nanu ye, mwasi mobimba, azana bana soki 5, me azako exhibe nzoto na public, nzoto, azako exhibe yango na public. E pi mtu wana ndebo zako represente atake mama, yaba wario. Atuka bonu chance na bino, me mtu lokola Nicki Minaj, obo zako finga. Soto bandiko tala mole kaka ya batumi bali wana. Mole ya nana ke chapta zane chaba jwere. Metala mole ya Nicki Minaj. Mole, oza kotala mole yo moko oza kondimaki ya mwasi ya fandi yawa. Sika sobo tali boke na mipende, mwasi aza na forme ya mwasi. Eza nana kechapete, eza Nicki Minaj. Kote forme ya basi, otali taye, oza kolo yo moko oza koningisa teti. Me Nicki Minaj, nana kechap, azaka neti ve, nasi azaka muke, likolo aza munene. Botika kufinga kamutu lokola na Nicki Minaj. Nicki Minaj abota. Tala sika tolo ya Nicki Minaj. Mwasi wana totala keka na musika. Tala tolo na ye. Mwayeni. Na ajeneme azako pompe bote tujuja ya batu ya ba vintene. Paraporo ya nana kechape mutu ba pesa ebo mengu. Bino bolobiki aza bosi. Ba pesa ba make up. Ba pesa nyoso me azala kane kitoko te. Soki Nicki Minaj bolobike bolingi ko tia ba comparaison boche Nicki Minaj boyebisa nanu nana ketchup alongola ba plante wana akoma normal nenge wera yemba bayeba ka mwasi ya kitoko na tongo soki alamuki na sukolite eske na tongo penza mutu ko sepela na mutu lokola nana ketchup tolo banano verite na faso boza ko fingela pena mutu lokola Nicki Minaj bufingiye mais biso bato za kotala bato bele baza kotala nani mutu za kitoko koleka bango nyoso. Côté forme, côté taille, côté intelligence. Mutu lokola nana ketchup. Nzoto na ye e koma e nzoto exhibition. Aza ko exhibe nzoto na ye place nyoso. Na mariage kutu bomino moko bomona ki akendeki. Nzoto libanda. On dirait mwasi ya balabala. Respect ya nzoto ezate. Nde mutu boza koloba. Nani soki nani soki rene na bino. Rene za la kabongo. Rene za mwasho ya pesa ka valere. Na roi na ye. Mwa si loko la prince, nani reine. Azam, balo baka degere nom ya en grand, degere en grand homme, ya en grand dame. Grand dame na bino ye oyo.
Bota la façon fallait azako se comporter, un homme irresponsable, azako se comporter bizarrement à la place publique. Niki menga atike la bino fali. Azo sala vie na ye na malembe. Total la ke na ba Instagram, total la ke na ba Facebook. Azo vivre na ye vie paisible, vie ya kimia, vie ya simplicité. Bien. Et si ka aza ala type maillot de bain na ye, moi si fois se pela maillot de bain. Nzoto kitoko, maillot de bain ala ti. Bino bo se pelite, muto ala ti maillot de bain. Bo komisi ango beze, telema ke bino, en tout cas, Baba o ba pecho yo baza koyana ba makambuana boye ba ki ezaba oyo me petit soki ardiso ki ardiso ki nini en impoli e mal éduqué il est venu na ba réseaux sociaux na nzala il faut beaucoup comprendre ba pecho na ba yena nzala na télé na réseaux sociaux tamu supe papa na ye pe azam ya boye mama ya boye mwana wana na ba ba, ba, ba YouTube na ye mutaza ko alimenter foyer na bango tamu susu yango bo monaka n'importe quoi achala na ba réseaux sociaux na ye kaka po a récolter ba vie alia ye mtu tamu saza ko sunga famille na ye me pecho na soki RD TV foyer ba ki niki menga ndenge za wana natika la jamais ko mona nikite total akika na ba bilili na musika. Mais naza sirpe naza konveki ke nikimenga leki mama ya peti aljo na kitoko. Aleki bandeko na enyo sabasi na kitoko. Banda batata mwasi, bana batata mwasi. Bana ba noko, mwana wana nikimenga aleki bangotu na kitoko. Pe mwasi lokola nikimengo boza kufinga. Mwasi na nivo ya poto, azala na kapasite yako tangi sabana tiba kwa kumisabangona universite. Oli yako felicite mutu wana. Boza ko memaka ba bases ya kufinga kaye azota la binote azo kipe binote ayebi pe makamu na binote me boza ko yaka ko fingi saye bino ba wari fuboza la pena morale nikimenga c'est la maman des affaires de Fally Ipupa une maman oyo dans les meilleurs na ba pire azako bundisa azako bunda fort po bana na e balia bana na e ba telema bana na e ba lata bana ba kende classe. Mais bino ba voyou, ba deleka, ba pauvre moko boye, boye na réseaux sociaux ko luki sa vie. Tozo monango, ba basses na bino bo ngi bo finga kakaka batu, po ba sepela na bino bo tala ba vie. Niki menga, aza mwasi moko, aza na posa ya Fally Ipupa isusu te, po azo vivre vie na ye, vie ya paisible, vie ya kimia, vie ya esengo. Azo sa la pe ba publicité ba ya ba sac à main. Yaba magaze bele bele. Mwasi wana aza kombati na batu oye falaki ba proteje ye. Protection ya nikimenge faleza la ba waru. Paske mama wana aza mama ya bana ya Fally Ipupa. Le sel bana oye falia lo belaka na ba televizyon international. Eza ka bana nikimenge. Paske afinga nalu Fally ye moko aibenga ka mwasi na ye wana soki anana kechapa benga keboro na ngayi. Meso bo yo kinzembo eternelema Fally ayemba nani nikimenga mama Barcelone na ngai donc a pesa nikimenga Valeria ki mama puisque nikimenga totala toloba na totikarta totoloba toloba te bokotala comportement na ye eza comportement ya ba mama meso ki Fally abengi nikien abenga ki nani osoki nana ke chape boro na ngai. C'est parce que azako trouver loko ya malonga penze pa mama oyo te yango bengi yebo mutu nini penza ya malonga ki benga mwana na mwasi na eboro na ngai mutu waza penza na conscience za na sagesse za na personnalité abenga mwasi na eboro na ngai na public na réseaux sociaux na ba plateforme ya télévision ezalakati ba manquement parce que nikim Fally Ipupa oyo eloko za okamusanga sika pona ye azana posa balobela ye dale ba soki ba kufinga mwasi na ye pourvu ke balobela ye azapre soki ba kufinga bana na ye propre pourvu ke balobela ye azapre kala mingi te to monaki mwana na ye oyo ya mukolo soki keina azo sala so ba jene ya kolela batie mwana batie ba photo na dire na ba réseaux sociaux ba nikolo ba mwana za kolela aza kosinga papa ne pardon atikala kosala makambo na teme telema ke bolingi ba bezi. Bolini na mino ba fitilite. Kuwana to lekisa ki yango kaka boza mayele te. Me el bozo koma na nivo ya mama. Mama oyo a bota penza a sal a
azwa penza risque ya vie pendant 9 mois kozala na bana wana na libumu abimisi bango bazana kombo ya ipupa me bino obo yebi bie ke bana wana baza bana ya fali me boza kolega na réseaux sociaux kofinga mwasi ya fali mfame marie femme légitime ya fali po jusqu'à présent jusqu'à preuve de contraire fali atikala jamais kosala mariage na nana ke chapeti nana ke chapa za likangu ya fali aza mwasi ya fali penza te za likangu ya fali tamus baza bakomana na inyo de fait na ndenge wana me na ndenge ya mariage ya lita eza nikimenga wana ndeto yebi seloba makamnenge zalaka yang ndeto yebi et puis babino ba waru boza kufinga finga kabatu boza la pwena maîtrise soki likambu activité exacte e pa ya fali bofani ata kimia boluki eloko ya kosala bino telemaki boza na musala te boza na actualité te boza na activité te bato mpe babimaka ozwa ata semaine moko osali video te moto abimaka ata okena na ata vacance bino bofani na France soki na Brésil soki wapi ofandi wana depuis okoma na mboka wana obimaka te ka mpona kofinga ka bato ozwaka bambongo ya ba vie c'est bien mais ozokende pa ete puisque mokolo fali akozala te bashene na binwana nyosi kosila mokolo fali akozala te bashene kosila me bato oyo baza koloba makambo baza koedike masi bato lokola biso toza koyebisaka bino ke makambo boza kosala bosalaka yango avec mesure vi oyo ya ba internet ekokute bino cher un jour nikimenga wana aza mwasi aza mama mafingo boza kosala envers ye un jour bozala après un jour bokoyeba nga nazofinga na nake chapite nazolakisa différence entre ya beauté na bango mibale na nake chap kote makolo aza makolo mike nikimenga aza na makolo ya basi kote bakwise nikimenga aza na bakwise penda ya mwasi wobumatu baka mwasi africain fulani na nake chap aza mwasi azalaka muke na se likolo munene soki akota pe na sirurgie aza mabele ya sirurgie tuyebi te me eloko toza komona aza koexibe nzoto na ye na ba Instagram aza koexibe nzoto na ye na ba réseaux sociaux nyonso eloko naza kokamwa nazoyeba te soki aza vraiment mwasi ya libala soit mwasi ya occasion nayebi te puisque ba comportement oyo aza kolakisa na ba réseaux sociaux eza digne te na mwasi ya libala yango boza komona er fali akende na mariage bomoni faso kechep aza koexibe nzoto na ye me mutu lokola nikimenga soki bomoni na bavideo azaka toujours na baabillema moko boye descend ya kimwana mwasi et puis mutu lokola ye boza kofinga ye yango toza koyaka korapele bino ke wana mama ya bana ya fali pupa wana mama ya bakeina ya bakelia aza na droit ya respect aza na droit ya protection ya bawayo kaka wana nena ngaki na loba me eza video na sali da vite fait naza sirki kala mingi te na kobongisa vrai video mpona koya penda kobimisa bavu banini ba realité mpona kolakisa bapeti oyo baza kovivre nsima ya ba vie kolakisa bango ke balimite ezalaka na makambo nyonso en tout cas video eza wana mpona bino so bosepeli nango bopartage bolike bokomante bosabone mpe puisque chaine oyo eza place eza chaine ya bavérité en tout cas à plus na koza kokontinue na vacance na ngai na Japon kala mingi te nakozala na Corée du Sud et puis de Corée du Sud nakozwa avion na ngai kozonga directement na Canada on est ensemble je vous aime trop à la prochaine bye.